Mbote, mbote bandeko, nakanisi eh, tosali bongo mwa mikolo ebele tomonanaka te mpe nakanisi ya solo bongo bozali malamu esika bozwami. Ya solo bongo ngai wa bino Zikoti Mayuma Tembo dia Mwanda. Mama na ngai azwami solo bongo na etuka ya Bwende, tata na ngai azwami solo bongo na etuka ya Kindamba, yango na ngai nazali Bwende Kindamba. Mbote zeno bampangizame, mbote zeno makesa munzila Kongo, mbote zeno makesa mamo mabundu dia Kongo. Ye ka fi bilumbu fi ngonda kangeti kulumuna diaka ko katweti monana ko Kasi wunu ngizi kuluvutukila diaka kidivo twatatama tanga kanda twatatama tanga kanda ditu dia bakulu batatu bakulu batatu dia na kanda dia sonoma kwa ne mwanda nsemi longi ya Kongo semu diodio lunu tuzili tatama na diaka tanga fi bilumbu bilutidi bisalu bia kele bia yingi Edika mubaka mfuasika ikelenge fi mpasi kasi unu ngizili kuluvutukila kilivo twateza mumanisa kanda wawu kasi unu katuna domanisa ko mudiambu ina bonso tanga tangulula ntangu ya vyoka twakota mukapu kapu keto kya voi unu tunatatamana kapu keto kya kumi lisongelevo Mpila tatu za ngolo. Mpila tatu za ngolo. Ndenge misato ya makasi to ya nguya. Yango wana lelo tokotanga yango. Mokanda oyo ekomama solo moko ya na longi ya Kongo nde makanda na nde Mwanda Nsemi mpona bayindo nyonso na mokili. Na yango bapangi ya solo bongo mpenza poso eleki tosilaki bongo kokokisa mvula mvula ya solo bongo ya mitano kobanda oyo leongi ya kongo nde makanda na nde mwana nsemi asilaka bongo selo mpenza kobuka boloko ya makala esika wapi ba leta moyini akangaki ye. Yango wana lelo naye kokanisela ye mpo bandeko na biso basalaki mpena moyimbu mpo na likambo yango. Yango wana tokoyoka moyimbu oyo bandeko na biso ya Angola, makesa mabundu ya Kongo na Angola bayembaka ya solo bongo mpenza na kati ya zikwa ya bundu ya Kongo na Luanda. Yango wana nazotiela bino mpe boyoka mpo nameka, tokomeka kolimbola yango moke nsima tokokota na kati ya mandanda na biso to masolo na biso oyo toyei lelo. Matondo ezali so bongo mpenza na Kikongo bandeko, ezala na bino mwa mpasi mpo na koyoka, kasi nakomeka kozwa mwa baligne principale ya kolimbola moke nzembo yango. Nsima na yango tokokota na mandanda na biso, toyoka loyembo. Hey, Kongo Kalunga, Oya Butuka, Mwana wa Nsilulu, Kongo Kongo, Mwana. Aibeti toma kulusu, Taxi beti monika ko, Obiki mosiko, Obiki na mwana tene buzeko. Aya ibeti tomba mvuluzi, Taxi beti monika ko, Imosiko, Mwana semi mvuluzeto. Ukayenge, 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 ukayenge. Ukayenge, kembo, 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 ukayenge. Kembo, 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 mwana semi. Kembo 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 kukayenge. Kembo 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 kukayenge. Kembo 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 kukayenge. Kembo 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 kunasengi kukayenge. Kukayenge. Kembo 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 kukayenge. Kembo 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 kukayenge. Kembo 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 mama semi kuku. Kembo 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 kukayenge. Ikantuka mabunduko tumieto bazeidio mwanisinane mwandaseni dombilanga lufwa ndarabo bauka banungwangako wadila diondefi tumwaya tange kikana kwako to kalingale etito tilomba matoinza veto ikabuluzwa Vitantu mabunduko tantu mieto bazeidio idila onwanisinanga ne mwanda semi yeba kuntombilanga lufwa sikanda dia bakondo bauka banuwangako makongo wadila diondefi kangafwako nyakongo mekumweto beto milongo kitu chilumba nyabonga butandikya beto kuwanikosi avuluzwa ingeta analozo wazipita ingeta Kana ingeta nzaya woso ya pimpita ibobo ntima mieto mia bombakana ingeta nzaya woso ya pimpita kongo ibobo ntima mieto mia bombakana ingeta nzaya woso ya pimpita ibaba ntima mieto mia bombakana nungi wa buyemo ya bwimbuka iyakangulwa muboloko evo mijainzaza evo banungi kulodya pozo vakufilamu nikodya makala ya mwanga dio mukulu songa vomo kwatulendo nkolokeza nzai aigoyiko mwana molanda seminge na moyo wakutatu yebole yatabulamu lizibuka kiyakangulwa muboloko ngizila evo banungi omugongo wakulamba oloko dia makala ya mwanga dio mukulu songa vomono inkwatulendo lwakyanza yayi kaluyoiko mono mwana semye na moyo makubwalo makubwalo yetaule mutamatai wabikulamu mutanga bangunza 30 yemole mutamatai wabikulamu ingeta aya otso ya pimpita ibaba timameto mia bombakana ingeta aya otso ya pimpita. Ibobo Naya moto miabombakana Ingata Ngaya onso ya pimpita Ibaba Kima mieto miabombakana Ngaya onso ya pimpita Ibaba Kima mieto miabombakana Tsa Isi Nangwe Nangatanga unavuvama Ne Ukisetingiza kwa tulendo Kangwe Na unavuvama Mwela kongwe Kufisetingiza kwa tulendo Sila e walungisa Ndia Kongo e Uzulu ye vantoto Mawasile Ungisa Ndia Kongo e Uzulu ye vantoto Ingata Ngaya onso ya pimpita Ibobo Tima mieto mia bombakana Ingata Ngaya onso ya pimpita Ibobo Tima mieto mia bombakana Ingata Ngaya onso ya pimpita Ibaba Tima mieto mia bombakana Ingata Ngaya onso ya pimpita Ibaba Tima mieto mia bombakana Ala kikole kakotsa abakongo Kikole mukinsone kikole mukimpeve Katula mpila zabonga kikole ekukongo Oya makala ya nsuku malombo Kikole kakotsa bana bakongo Kikole mukinsone kikole mukimpeve Katula mpila zabonga kikole ekukongo Oya makala ya nsuku malombo Oya makala ya nsuku malombo Oya makala ya nsuku malombo Makala ya nsuku malombo Siama Tatala Diata Ah, makesa munzila Kongo Bundu dia Kongo kimakia kiese kibeni bakulu batu vana tokelenge ezalaka na bundu dia Kongo bandeko yango esengelaka nalata maneti pamba te nazwa nkokoso te na mayiko tozali kotanga kasi tobosana te ya solo bongo mpenza bitumba tozali nango na Katiopa tozali na posa ya kimpwanza ya solo bongo mpenza tozwa kimpwanza na Katiopa na biso na yango wana tokobanzaka solo bandeko na biso ya Mali bandeko na biso ya Guinée bandeko na biso ya Burkina Faso et puis tobakisi bandeko na biso ya Sénégal pamba te mwana na biso to ndeko na biso oyo boye asili bongo mpena kotombola makambo bato oyo baza na baza bana basila ndimbu bana basiwa dimbu to bana bilembo to bana bafongola bango liso misato awa ya solo bongo mpena bango bazali komona makambo ezali koya et puis bisimbi na biso baza kosala mosala oyo tobengi solo bongo mpenza oyo bino bobengaka solo bongo mpenza ba ange bino bato bolingi solo kodondwa na nkombo bapaya biso todondwaka na kikongo pai todumaka pai tovuminaka na kikongo tobengaka bisimbi omoni soki makambo ezali koya tozali toyemba awa kelongi ya Kongo aya mpona kosomba kisomba kianza donc ayaki mpenza mpona kochanger axe du monde kisoma eza axe. Soma kisoma eza likonga. Sikoyo ntango balobi ke kisoma kianza, donc balakisi, balobi ke bazo kochanger axe du monde. Mwa ndenge Poutine mpe wana mpe simbi oyo alati moto na biso Poutine. Et puis toza so na bisimbi mosusu bazolata bato ndenge na ndenge. Tozomona susu mwana na biso Gewe Ngwewe oyo asoli boye mpena kotelema mpena na France mpona makambo oyo etali ba pédophilie, Makambo oyo bato oyo bakoma mibali na mibali, basi na basi, biso ezalaka te. Ye atelemi, omoni ndenge eningisi mokili. Tomoni président ya Sénégal, Macky Sall, ndenge ye mpe atelemi likambo yango. Elingi kobake mpeve ezali kotelema. Bandeko, bolala pongi te, bolala pongi te, boluka mpenza ndenge kosala misala na Katiopa, pamba te bozomona makambo ndenge ezoleka na batelevizio, badébat ndenge batelemi. Ndeko na biso wana ya Sénégalais oyo abetaka ndembo, bozomona ndenge batelemeli ye. Bozomona mpena ke bato bazokolakisa mpena ya solo bongo mpena ndenge ezaleli na bango ezali. Na wana esengeli na biso tosomba babiloko ya mike mike, bamatériel, bagroupe électrogène ata ya mike mike, mwa babiloko ya mike mike mpona mwa bapetits atelier, Bapetits atelier, pamba te moko mosusu komona batie yo mpena na avion na makasi, olobi ke olati montre na yo ya kitoko boye, Olati montre na yo ya kitoko boye, Balobi ke yo osombaki yango na mbongo te, oyaki awa maboko na makolo. Montre oyo ya solo lolonzo oyo ekotikala, babotoli yango, babwaki yo na kati ya avion lokola soso, lokola ntaba, ozonga na Katiopa. Na yango wana biso mpe tobangaka kozonga na Katiopa te, kasi tozo kolengela ya solo bongo kobongama. Mpe si tobongama biso bamosusu, kasi esengeli tobakisa susu kobongama mpo tosalisa bana mpe bandeko oyo baza na Katiopa, mpo totondisa kotonga babiloko ebele, tosala baatelier banini, mpo mboko ndenge ezokende, moko mosusu okomona biso bamosusu oyo okozwa ntango ya kozonga te, otikali awa libela. Kasi Katiopa fo tobongisa. Na yango wana esengeli na biso, ata biso bamvula epusani, ata biso tozwi eloko te, kasi baye bazokolanda biso na nsima, to Katiopa na biso, mboka na biso kotikala ezala ya kotongama, ezala mpe ya kobonga. Et puis tozwa bwanya mpe mayele. Na yango wana esengeli tosimba bandeko na biso ya Mali, ya Sénégal, ya Burkina Faso, ata na matière te, na kimusuni te, na kimpeve, na losambo ntongo butu moi. Ntango yo ozo kosambela, otiaka Katiopa, Le pays du soleil, donc na Kikongo Katiopa, Le pays du soleil na Kikongo ya kala oyo toloba nango ya solo bongo na Éthiopie ezalaka Katiopa. Donc pays du soleil, esika wapi yo fo tia yango mpena mabondeli na yo nyonso epai ya bakulu na bato mosusu te. Kobenga bakoko bato mosusu te, bakoko na yo, bakoko na yo oyo ya yo moko, kobelela bango, pamba te baya kosangana na yo biza kuluyikama mutatama na mvita mpulusu akanda lya Kongo ekanda lya ndombe munza ya mvimba ya solo bongo. Mpena lelo tokotanga mpila tatu za ngolo, ndenge misato ya bokasi. Mu 1969 mumvua funda dimosi nkamavwa makuma samba nuye nana wumosi wa bakulu beto wayiza monikina ne mwanda nsemi ya solo bongo. Mpena na mvula wana ya koto yoko nkama libwa 69 ya solo bongo, mpena bwakulu moko, Donc ancêtre glorifié moko ayaki mpena komimonisa esika ya longi ya Kongo ne Mwanda Nsemi. Ye vova kwa yandi vo mpe alobi na ye ete mumvu a funda dimosi nkama vua makumu ole ye mosi na mvula ya 1921 to na mvula ya koto yoko 2021. Fumuki mbangu buka telama, bakulu bamwela Kongo bavana mvwala za mpila mumpila za kulumuna tia twa mpeve ya batata bampungu tulendo mungolo beni muntiyayi. Balobi na ye ke na 1921 ya solo bongo mpena Fumuki Mbangu ntango atelemaki, bakulu bamwela Kongo, ba être supérieur, bapesaki ye mvwala za mpila mumpila. Bapesaki ye ya solo bongo mpena bamvwala na Kikongo nayebi te, me bapouvoir, toloba kaka babaton de commandement ya ndenge na ndenge. Voilà, baton de commandement ya ndenge na ndenge na yo na français, me na lingala nayebi te, na Kikongo mvwala. Ba bateau de commandement ya ndenge na ndenge oyo ekitisaka ya solo bongo mpena moto ya molimo ya batata ba mpungu tulendo, ya batata na biso basato na makasi mpenza ya solo na mboka oyo, mboka ya Katiopa to mboka ya Kongo. Masivi bimangu mampila mumpila mamonika ya solo bongo mpena makamwisi mpe biloko bikamwa mpe makamwisi ya ndenge na ndenge ya solo bongo mpena emonanaka. Landi la lufwa lo mfumu Kimbangu ye mbakulu akimpwanza kia ntete mu mvua funda dimosi nkama vwa lusamba, makuma samba nu na balobi ete kolandela ya solo bongo mpe alandela lufwa kolandela solo bongo mpe na liwa ya mfumu Kimbangu na kozwa mbakulu akimpwanza na kozwa ya solo bongo mpe na kimpwanza na biso ya liboso na mvula ya koto yoko nkama libwa na tuku mo, tuku sa, mitano mo, na tuku motoba. Bisi Kongo basala kotesa mayuya mukisalu kya mfumu ya solo bongo mpena bakongo basala bakotisa mpena ya solo bongo mpena mayuya na mosala ya mfumu. Idi na bakulu bamwela Kongo bafuemisa bafuemisa ya solo mpena yango wana bapesaki mpena kanda mpena esika ya bakulu bamwela Kongo. Bakatudila lusaku munu lwao balongola mpena solo bongo mapamboli wana oyo bapesaki biso. Ye nzoni na mvwala zao zibavana kwa bantu balongoli mpena ya solo bongo mpena makasi nyonso to banguya nyonso to ba bateau de commandement nyonso oyo bapesaki na bato. Tuka ntangu yoyo kobanda ya solo bongo mpena na ngonga wana tia twa mpeve ya salamu bangunza twakuluka mongolo beni munti ya yo. Ya solo bongo mpena na banda kobanda na ntango wana moto ya kimpeve oyo esalelaka bangunza twakuluka mongolo beni ekitaka solo bongo mpena na makasi nyonso na mboka wana. Bakulu bamwela Kongo ba kubamene bwabu muvutula lusakumunu lwau ye mvwala ziba ziona. Yango wana solo mpena bakulu bamwela Kongo ba être supérieur dans l'au-delà ba bongami ya solo bongo mpena mpona kozongisa lusakumunu wana, donc mapamboli wana pe na mvwala ziba ziona na ba bateau de commandement oyo babotolaki. Donc na ete so toyoki malamu to na limboli malamu. Donc tuka ntangu yoyo kobanda ntangu wana tia to mpeve ya salamu bangunza mpeve oyo bangunza basalelaka na epoque wana na ngonga wana twakuluka ekitaka solo bongo mpena na makasi nyonso na mboka wana. Yango wana bakulu bamwela Kongo buka babene bwabu muvutula babongami sikoyo bakuba mene bwabu muvutula babongami sikoyo mpona kokitisa sikoyo lusako munu wana mpe kozongisa ba bateau de commandement wana, donc voilà zibazi oyo babotolaka wana. Mudiodio bausi ba tedimisa ntumwa ya nkaka inakwiza kulumuna kitembo kya mpa. Na yango wana bango batelemisi ntumwa mosusu, donc motindami mosusu mpo oyo akoya kokita na moto kitembo kya mpa. Donc moto to kitembo omoni baton so basimbi baton bapelisi moto, babenga yango mingi flambeau, donc yango babengaka kitembo yango wana. Donc kitembo kya mpa, donc bakoya na lumière mosusu ya sika, makambo ya sika. Donc kitembo wana sanso balobeli eza lokola bazoya, azoya na makambo ya sika, lumière ya sika, kofongola bato miso ya sika. Kya ntsiku musu ya kimpeve yina ningisa ntsi ya yo. Éveil, ntsiku musu éveil. Eveil ya molimo oyo ekoningisa mokili mobimba, donc to mboka mobimba. Ntumwa yoyo i nkwatu lendo weti kwiza. Ntumwa wana ezali nkwatu lendo oyo azali na nzela. Okoti na nzela na biso ya mibale. Ngolo zane mbumba zina kulumuka muntieto zina kwiza sika misa ntoso tonfo ntonfui tonfo twa bana ba nekongo bana bazibu bana zibuka ngangu za kinsemi ye yantika vanga zindeke makumbi mampila mumpila ye mpila zazo za bilwazu bina sivikisa nza. Na ntango wana, makasi mpenza nguya ya Nembumba ekokita. Nembumba azali ange civilisateur oyo ya création. Donc ezali kaka Nzambe na ezaleli na ye ya mayele mpona ko créer. Donc oyo asala moi, asala banzete, asala manga, asala nsafu. Donc babengaki Nembumba. Oyo akela biloko wana kala moi, asala basanza, asala bambwetete. Donc ye wana babengaka Nembumba. Donc Nzambe na caractère na ye ya ko ya science. Voilà, tokende kaka mokuse na caractère ne ya science ya kimazalu na Kikongo. Babengaka ye Nembumba. Moni soki ozosala mosala moko boye, ozobongisa to motuka to nini to ozolinga opense ocreye eloko moko boye, ange yo kobenga ezala Nembumba. Ozomona na kimusuni boye oyo ya biso bakongo eza nkulumpanzu, mais sikoyo na bonzambe eza Nembumba. Akulumuka ye muntie to bakitaki bakokita solo moko pena na mboka na biso ye kwiza sike misapo aya kolamusa tonfu donc bongo to bana ba Nekongo, bana ba Nekongo ye bana zibuka et puis bakofongwama mayele za kinsemi la création mayele ya ko ya ko ya kosala ya ko kosala biloko ye yanti ka vanga zindeke oyo babanda kosala ba avion zindeke eza ba avion ba hélicoptère ba avion oyo nyonso epumbwaka na kikongo zindeke makumbi mampila mumpila makumbi mituka ya lolenge na lolenge ye mpila zazo za bilwazu pe na biinstrima to biloko ya bisaleli ya ndenge na ndenge bina sivikisa nza oyo ekokamwisa mokili. Ngolo za ne mpungu zina kulumuka ye kwiza kudikila lekwa kya nkaka kya ntyalu beni vatandu akimpwanza kya luyalu ki twabaka. Makasi ya Tata Nzambe ya Mpungu Tulendo ya Dieu le Tout Puissant ya Nzambe ya nguya ya bokasi bonso ekokita ekoya kobakisa kudikila kobakisa lekwa instrument mosusu esaleli mosusu kya nkaka mosusu kya ntalu ya, ya, ya kya ntalu eza talu te mais eza ya, ya, ya na ba français babi ya valeur, eloko ya valeur kya ntalu ya nozoyeba te na lingala kya ntalu beni vatandu vantandu akimpwanza kya luyalu na epoque ya liberté ya mayala donc ya kogouverne kitwa baka oyo tozwa kuntia ntemo wa ngolo zazi na solo moko mpenza na se ya, ya, ya moto ya makasi oyo donc ntemo eza lumière na français mais moni soki bafongoli yo misu ozalaki na molili bafongoli yo misu okomi na ntemo okomi komona verité okomi komona makambo nyonso na bwania nyonso donc ntango bato wana bakozwa mayele wana ntemo wana ekitela bango donc nguya wana mayele wana bwania ntango ekitela bango na makasi oyo ntie toyina viluka mboka na biso ekobongwana viluka omoni soki eloko ezalaki boye baluki boye donc viluki donc viluka ye kituka mpe ekokoma ngunga yina sikamisa makanda mamo mabandombe ekozala ngonga oyo ezali kobeta mpona nini mpona kolamusa sikimisa kolamusa mabota mosusu maba, ma, mamo mabando mabota mosusu mabota nyonso oyo ya bayindo ye mpe mwinda una kenzola nza ya mvimba mpe ekozala ya solo bobe na mwinda oyo ekopesa ekopela na mokili mobimba. Tekela nkwatulendo kana kwiza yambo ete kwatulendo aya nzila andi yifu ete teka kubukwa nzela na esengeli ete ebongoma ngeye ne Muanda Nsemi indiona wafiduswa munza kwa bakulu bamwela Kongo mukwiza kala nkulutu a kabu dia bantu basiwa dimbu bafiduswa mukwiza kubika nzila nkwatulendo weti kwiza yambo ete kwatulendo akita nzela na ye esengeli ebongama na yo nde Muanda Nsemi, yo nde moto oza motindami na mokili ya bakoko na, na mokili pai ya bakulu bamwela Kongo mpo ba etre na biso superieur mpo ete oya kozala mokolo kuluntu donc mokolo na sens figuré te, na sens oyo bozozwela yango te, mais mokolo na sens que donc enseignant, moto oyo asimbi makambo yango, yango tobengaka mpe nde Muanda Nsemi nkulutu abundu ya Kongo, nkulutu akabudia bantu basiwa dimbu. Donc ye moto akozala molakisi ya bato ya nzela oyo bana bilembo, bana bilaka, ye moto akozala molakisi na bango. Yango na ntango nalobaka soki bambuta na biso bongo na bongo ebele ebele, esengeli na biso tolandaka mwana ne Muanda Nsemi na bokebi nyonso. Tozalaka na lombango te mpona kocritiquer, kofinga, mpo à chaque fois bokocritiquer ye, bino bokobima na poisa, mais un jour ou l'autre akoya kodémontrer bino eloko mosusu. Après bokomi frustré. Bacourage oyo baza na mpeve ya malamu, ya mayele, ya bwanya, bakoya balobi lisusu, bakoloba lisusu ke ya solo mwana Muanda aza boye, aza boye. Kasi oyo bamonaka mpeve ya kimonokwame, oyo baza bamonaka kwa bango kaka bango, bango bakoloba te, bakovandaka na coin na bango, bazoloba type oyo, type oyo, type oyo, en tout cas ye mpenza, ah, tofingaki ye kasi asala eloko moko mpena lisusu. Ah. Moni bakomi frustré, bavandi kaka na coin na bango. Or que mwana ya bwanya mpe mayele oyo akanisaki mabe to alobaki mabe na etano ike, esengeli na ye azonga lisusu, akumisa lisusu, mpo ete ye moko amoni ke moto oyo nacritiquaki, nasalaki boye, kasi ya solo mo mpenza azali mpenza motindami mpe aza moto abangaka moto te na mokili oyo ya se. Ye mpe mwinda una kenzola nzai ya mvimba mpe mwinda oyo ekopelisama, ekofongola, ekopesa bwanya na mokili mobimba. Kenzola, donc omoni lumière, omoni sanza na butu soki engali ndenge etiaka mokili mobimba, yango wana donc kokenzola yango wana. Et puis moi ndenge epesaka bwanya na mokili mobimba, yango wana nde kokenzola, donc kopesa lumière na mokili mobimba. Tekela nkwatulendo kana kwiza nzila andi yifu ete kubu kwandingi na uta koloba yengeye ne Muanda Nsemi ndio na ufuduswa wa bakulu mumwela kunkulutu abu kapu ya basiwa di. Donc ye moto aza mokonzi ya bato oyo baza na bilembo mumvuowo kia tatu ngonda ntsamboria mvua funda dimosi nkama vua makuma samba nu yevua ne Muanda Nsemi wa vanga kintwadi kya basiwa dimbu ya solo bongo mpenza na mokolo ya misato na sanza ya sambo na mvula koto yoko nkama libwa tuku motoba na mwambe ne Muanda Nsemi asalaki solo bongo mpenza kintwadi ya bango, asangisaki ya solo bongo mpenza kintwadi ya bangunza na basiwa dimbu, bana nyonso ya bilembo atiaki bango ya solo bongo mpenza na esika moko. Ye vanaki nkumbu vo bundu dia Kongo mpe apesi yango ya solo bongo mpenza nkombo bundu dia Kongo landela mimvu kumi na nsamboria kolandela ya solo bongo mpenza mvula zomi na sambo mia nkubu munu mu mbandukulu amvua. Donc ya ko, na ko, nkubu munu, donc kobongisama, donc kolandela mvula 17 ya solo bongo mpenza ya kobongisa, ya kobongisama mpona kobanda na mvua funda dimosi nkama vua lunana ye nsamba nu na mvula ya solo bongo mpenza ya koto yoko nkama libwa na tuku mwambe na motoba. Bakulu bavana ne mwanda nsemi luve muvaikisa nsamu wa yuti. Vaikisa nsamu va yuti. Ye yanti kalonga ye sikamisa nkangu. Ya solo bongo mpenza na 1986 ndenge toloba na Lingala mpe na Kikongo, bakulu bapesaki ye ya solo bongo mpenza nzela mpo ete abimisa likambo oyo na miso ya bato vayuti na miso ya bato mpe abanda ya solo bongo mpenza koteya bato mpe kolamusa bato ntango ya solo bongo mpenza bambuta na bayaya mpo na lelo tosuki awa na kapu na biso ya zomi mpo eza molai eh. Eza molai tokuti na kapu na biso ya zomi tosilisi yango mbala ezoya tokotanga kapu na biso ya 11 esika babi na biso mavala matatu mabundu dia Kongo. Mpo na lelo tosuki wana bambuta na bayaya osala kwene moyenge ya bakulu tozo kotiela bino mwa nzembo mosusu mpo ete epesa bino mpo tosilisa bongo te na yango wana esengeli na biso losambo mpo na bandeko na biso ya Mali, losambo mpo na Katiopa. Tobosana te bandeko, mokili ezali kobongwana ya solo bongo mpena esengeli na biso tobanda kobongisa ezongeli na biso na mboka ya bakoko ba biso mpo ete tozwa bwana mpe mayele ya kotonga Katiopa na biso mpo omoni mboka babongisa yango kaka na bakolo mboka. Soki toyebi tolanda bakonzi ya mboka tokozwa na biso eloko te. Biso moko esengeli na biso tosala na biso économie parallèle. Tolekisaka ntango mpona kovanda te mpona kofinga, kasi ya solo moko mpenza esengeli na biso tobanda kobongama mpona kobongisa mboka na biso. Na yango na bandeko, soki nga nakomi awa ya solo moko mpenza mayele na nga masuki, totiela bino mwa eteni ya ngele ngele munzila Kongo mpo ete tosuki wana. Yoyo lusala muyenge ya bakulu, yoyo osengeli koya na zikwa ya solo moko na chaussée de Wavre, na zikwa na Bruxelles, chaussée de Wavre 1900, numéro 78 na Matonge Pedenam.